Nafandi ka boye, leki na nga alobi: "Oyo yaya, na bonne année oyo, na Noël oyo, na naposa cadeau ya Gucci, ya saki moko ya bien, ya propre." Nalobi: "Te, kobanga te, na osombela." Mama ayebi na ye mpe te. Nga monaki osombela saki ya kutu, boyebi kutu, saki oyo bomona. Nake nasombeli ye. Sikoyo na odessinele Gucci ya bien, na fabriquele mwa Gucci moko boye ya bien, faux Gucci. Bomona yango te. Kendaki obebisa mponaki osomba ta. Na dessinele sikoyo na kati ka ya saki wana, na dessine sikoyo mwa saki moko boye, na opesa sikoyo cadeau. Eske nasali mabe? Nalobi mpo na bato nyonso oyo balataka bafaux griffe, bobosana te kocontacter nga, Damaris La Grâce Divine. Naza na mpona kosalela bino, ocréer bino mwa Gucci moko boye ya bien, bolata mpe bato basepe nango. Ndeti boye Gucci, bosepe nango te. Oyo aza na mposa ya Versace, ya Gucci, ya Louis Vuitton, nyonso oyo kolinga, bobosana te. Bafaux griffe nyonso oza nango, griffe nyonso oza nango besoin, bocontacter Damaris La Grâce Divine. Naza na prix moko ya mokie. Ndeti oyo, leki na nga asenga Gucci moko boye ya bien, na dessinele erolata. Nano oyebaki eza ya kodessiner, nano oyebaki ngam nasalaki yango, ebimi kaka lokwa ya bango moko ti. Bocontacter ngai na prix moko ya mokie. Naza na, nalobi bien, bato oyo nyonso balataka bafaux Gucci, bocontacter ngai, naza wana mpo na bino na prix moko ya mokie. Leki na ngai yaka omona ngo, nasika kosepela makasi. To bolingo akiya na leki ebakisa masu makasi. Tala neti Gucci oyo, vraiment nga mo na dessine yango. Botala mpe na kwe kuna, bomona cachet, nkombo na nga Damaris, signature, pardon, yango wana bomoni Damaris. Donc nga mo na dessine na coloria.